balandi ya fmtv fondation maluwa nzambe apambola bisoyo apesi biso pema ya kokuta na susu lelo vrime esika ezwami moko e, na mokoaesa biso matoi ya kososola mpe yakoyoka nini koya motu eza pete teabata balclempl okaisakakoya mtu eza facil eza mama na difficulte moko eleki nyonso

bokofanda be boyawa biso nzambe apesaka kuna bokomisi nzambe lokola pari futi na winer sokobeti na tongo rupe esimbi te begisi koma nga biso tigotaki kuna tigotaki te no

bcolao na ondiio me na éritéelnaliboto zab pesi yo otnga otanga te liban bakekbololembinobaolomom y z bazalaka te naonamana mwasi bawolola andumba aventure azbaa tlibaloyo abl sokomoni lelo e wasi yaierge akozwangote nmoolu oi lobo nay t oaindmei obetlye

nalingi te motu okoetalekabaa kosoyo na fufu tike zonga oyokotale tike fufu non aoningi otikaa na sima po kumisa kaka ye mwa azopeso piste tere mpo zwa apenda motu oyo honore makasi vraiment tou les bato ya mitema malamu nzambe aumisa bino na vie epui bozala mokakoswa na bafamile

piabiso bambongwa mokomoko ma tala bande akwea akomisa biso bagoygoy famii etikala manka kombo wana ate olobi lokoy eza na eloko te nana kopesango valer mai tala baninga lelo auti kop ye moko akembi akembi mwana mwasi ake wwe na vi akati bau akenda poto kokendango pe poto akende ya ndenge nini ake kokoma étranger angolaiseas ameronase kapazafailitokende mboka bapa lelo akoma kuna beban atali mpasi ya fami te atali teke naloba nanga mabe atali kaka susi ya fami na bango ndenge bazali bapusaabningayoleo bakomi soki lelo mama na bango soki akufa to papa na bango sokiotaleepa na bango lelo ndenge batomboli mr babeti babongisi ndako nde bamdezobula okanbana ndeko yadepité

zwa oyo azal na kapacité memaye vi ekochange ndeko nanga ebele bazokemba na kisasa bozoba na bango boyeba kobatela te ɛre bozalaka nango mpe bolingaka bandeko te soki baye lokola bino bozalaka na mwa facilité ya vi balinga kokembali kowolola kotyola babetakaarame bayoka babomba lelo na kozanga na bango ntina bakenda kowayawaya bango moko nzambe asala esimba bino bozalaka na mbongo bokwea